Nzambe, bayini nanga bolukaka nini ye? Era le prince Ferre asala nini ye? Moyini na yo mwana obeta akotisa yo prison. Tala nzembo boye vraiment. Lotikala koyemba ko jour nini? Lotikala koyemba ko jour nini? Moyini na yo mwana obeta Bayini nanga balukaka nini ye? Vera de prince Ferre asala nini ye? Eh, ata nzembo boye vraiment. Ah, Nzambe. Donc voilà. Akwei na velo. Paris oza na parole, loba. Ok, d'accord. Maman. Awa bino bozo mama nayoki ba mama nayoki mama oyo nayoki papa obutu bauti oloba ke biso tolandaka Fally, biso tolandaka Fally ta, tolandaka Fally te. Biso tozwaka batrophée na biso awa. Eza biso te tozolinga papa Herve, eza biso bagaulois tolingi te papa Herve alakisa batrophée na ye, parce que abomba yango na ndako ne kaka. Yango nde ezodokisa bino. Papa Herve kobimisa batrophée wana te, tobomba yango na ndako, totutaka bango na bamiziki. Trophée te. Bomoni, amoni nde nadokisaka bino. Lobako. Mama, moni nde nadokisaka bango. Da bapesinga permission, botika bongo. Omoni nde azodokisa bango. Donc voilà, donc c'est par rapport à ça. Batrophée na biso, papa Herve abimisa yango te. Biso tosengi papa Félix wa Mulumba, limbisa biso. Biso tofingaka te, aucun Gaulois leka wa afinga yo te, tofingi yo te. Bato oyo bazoleka na panel, ce sont les warriors. J'espère que soki ntango mosusu mutu mosusu, ata mosusu agent moko aza awa azoyoka biso, bino moko bozomona ndenge bawarrior bazofinga awa depuis le Papa, eh, Ridi, wana topermettre yo te kokota. Oza Brazzavillois, kotanga koma président. Tika ngai aloba. Tika buzoba wana, koma président. Tika buzoba, tika buzoba, oza Brazzavillois. Omoni akake, akake, tala kake. Te, nalobi. Akake, tala kake, akake, tala kake. Tika te, atika masolo. Oh papa, te, oh. Papa, nini ko? Bokola mpe moko eza nini ko? Bakumisa bino. Mais wawala akake mpona nini? Akake mpona nini? Paridi e loba mo nde bato balobi ekende normal, yo mpe loba. Kasi Paridi aloba na tuku, bao baloloba Paridi alobaki te, bango mpe basupporte ye. Basupporte ngai mpo nini? Bazokake boye, bazokake boye mpola nini? Warrior moko te atikali koloba n'importe quoi sur chef de l'État. Donc voilà, donc c'est par rapport à ça. Papa moko auto, mama oyo auti oloka sikoyo na papa moko auti koloka loba sikoyo mpona papa Hervé, comme quoi que non, papa Hervé a soi-disant abeta ba stade ebele te na Afrique, abeta mpe banini ayo ebele te. Te, mpo na biso tozokende malembe malembe, sûrement. Papa Hervé alobaki na neo déjà surprise moko ezalaki, tobeti déjà deux surprises. Eza na stade oyo le 3 oyo elekaki na Liège, tobetaki susu na nini na Bakongo tobeti. Donc tozobeta susu na Londres, donc etikali concert na biso ya Londres. Non, trois concerts oyo tobeti déjà na neo. Donc concert na biso eraté te. Donc etika, donc trois concerts, mibale tobeti eraté te. Donc etikaka ya ronde ya Londres. Donc bagaulois bazo préparer déjà concert ya Londres. Omona ntango tokobeta concert ya Londres, image mpe kozala. Mais bamosusu oyo bakobeta, oyo bazoloba presque soi disant que papa avalandaka bango, totala baimage na bango, totala baimage na bango, totala sonorisation na bango na Londres. Après Londres, nakoleka susu awa comme ça, nakobimisa susu ebele awa. Mais tozela kaka, totie kaka frein nanu papa Hervé après Londres. Donc voilà, donc tala sikoyo moko na bino oyo bolobaka soi disant qu'il est sérieux, aza leader numéro 1. Bino moko bawarrior bauti obima ngo sikoyo kete papa Lei azwa titre wana, Franco azwa titre wana, c'est que ye Fally na bino aza troisième, aza le premier te, aza troisième. Botanga, ce n'est pas moi qui dis ça. Seigneur Lei azwa, papa Franco azwa, Fally papa na biso Tshisekedi wa Mulumba, que Dieu te bénisse, oza papa moko malamu. Bagaulois balela yo fort, vie na biso. Bagaulois balela yo fort. Donc voilà, toyebi okodekore na biso yango biso. Mais tu sais pourquoi est-ce que tu as fait ça? Hein, papa, oza président na biso ya Bagaulois. Ba président ya nation. Donc on t'en veut pas. Oza vie na biso, oza vie na nga personnellement, oza président na biso ya Congo, on t'en veut pas. Donc c'est normal, tu fais bien ton boulot. Oza président. Donc c'est par rapport à ça. Donc eloko na ngai naloba, donc ya ndenge bino moko bakoyo bouti obimisa papa Ley abeta, papa Franco abeta wana, bapesa ye. Et en plus vous êtes le troisième et arrêtez de nous dire comme quoi que non, vous êtes premier en tout. Innoss'B na ba streaming abeta bino awa tomona tellement que papa Herve azobeta ye na miziki na rumba, aya kobimisa Tokos. Or papa Herve atimela yango banda kala, asalaki na porte-monnaie, na porte-monnaie. Soki boyoka na kati chanson abimisa wana, botala yango, boyoka yango mpona bien, bomona musique papa Herve abeta. Donc ça sert à rien abimisa na bino banzembo mosusu oyo papa Herve abimisa. So na ntango na bino ba album awa bokokima. Donc voilà, c'est par rapport à ça natiki bino baoya boloba. Nakobakisa susu parce que nalingi nanote susu makambo mosusu, parce que makambo ebele nayokaki bino me nanotaki te yango, naza en bref. Donc voilà, la prochaine fois soki bozoloba lisusu, na konote makambo wana mpona na rectifier makambo mosusu. Merci beaucoup Bagaulois. Donc na Londres, donc torate yango te. Tala ndenge bazofinga biso awa, bazokitela biso papa na biso. Bagaulois, borate Londres te, borate Londres te. Donc voilà, merci beaucoup, natikeli bino bakoya boloba. Merci. Ndeko Ridi, ndeko Ridi, ndeko Ridi. Papa, yo moto oza na parole, loba. Nayebi, omoni bandeko, eza sentiment motu, sentiment motu bakanga yango te, bakanga sentiment motu. Parce que et puis nayoki ndeko ma alobi ya mwasi, biso tolandaka mamo Fally asala. Moi je le répète et puis nalobaka yango, Fally na Ferre baosala miziki, papa ya Ferre azolia mbongo na nsima miziki. Makambo ya kolanda wana eza ba idée moko terre à terre, franchement. Eza contrat, production ye na contrat batie na mesa. Siko ndeko aboya yango mpo Fally abetaki wana, eza sens te quand même, eza sens te. Raisonner un peu quand même, to boloba bilo mosusu eza sens te. Ndeko, biso tosala musique, tozotala gauche droite te. So il s'agit tobetaka, tobetaka ngo mpo eloko moko ebangisa biso te. On s'en fout de tout ndeko, tozosala mosala na ndenge na biso, on avance na ndenge na biso et nous on est fiers de ça. Papa, limbisaka, oza Gaulois, naza mpe Gaulois, naza te. Continue no papa. Ndeko moko atangi ba exploit, ndeko moko atangi ba exploit. Ndeko, ba exploit otangi, nga mpe nakotanga yango. Papa, naza Gaulois, naza Warrior te. Soki oza Gaulois, naza Gaulois. Déjà eza ebele. Non, naza Gaulois ndeko, naza Gaulois. Abeti ba stade ebele na Afrika, ata trois déjà ebele. Pesela bango merci, naza mpe Gaulois. Na baafrika ebele, Banigeria, Babenin. So okei na ba trophée, totoa mpe na ba trophée tozwa na kati ya Afrika. Allez vérifier, boyaka te kaka koloba n'importe quoi, kokitisa mutu. Non, c'est comme si bino boase te ndeko. Fally akote ala ba côté négatif ebele, bamosusu babandi kuza Fally ya kaka 2 ans, 2 ans kaka bandi kuza Fally et puis dit n'importe quoi. Arrêtons ça. Ferre Gola en tout cas aotela Fally te, aotika otela Fally te, aza meilleur koleka ye sur tous les plans. Côté na ngai, merci. Yaya, tour na nga no. Papa ocho mata sika, loba. Papa Bellingham, nayebi te no mama to papa Bellingham. Mama. Te, na conserve, nayoka nano tuna, naza na tana oloba. Boleki nga mingi. Nayokana parce que natokotaka. Naopesa papa soki ye asilisi yo, lobi. Soki aye asilisi yo, lobi. Me nga mutu na oloba mpo tobande likolo. Réalité. Tookita. Fallait ezala chevalier. Oui. Nani aloba? Ye alobi Bellingham. te. Mama, oloba na yo, ye so asisi yo, lobi. Ye alobi. Bellingham abi ye azoyoka na ye nanu. Ye alobi azoyoka nano. C'est bon, kasi papa, loba. Ouais, bon. Mais osotenga. Soto te, madame, outa koloba na soto te. Aloba ye déjà banda kala, bato nyonso balobi, après Ridi aye koloba. Bon, madame, loba kasi, loba. Papa, kanga micro, madame, loba. D'accord. Bon, nayoki bato nyonso balobi na banda ozela quand même bagaulois basala tour ya parole, nayoka quand même baoyebisa biso baprouesse na bango ya mutu na bango, mais namoni baza même incapable. Ndeko moko aza na se awa, aza gaulois, aa vraiment na se avant moto asuka. Mbala liboso nayoka ke Ferre abeta baconcert ebele na bastade na Afrique. Oyo Ferre ye moko ayebi te ke abeta bastade na Afrique, mais ye motu moko azoyebisa biso awa na panel. Toa na 2026, toa na monde ya Android, moto akokosa motu aza na ye te. Donc en fait, bagaulois, so boomata na panel, ene wana boza yango na Fally wana, bodepoza yango quelque part. Boyaka na baprouesse ya Ferre, boya boexplikaka bato. Eza te kaka bolati Fally depuis bobandaki, oui, Fally, Ferre aleki ye. Non, biso ntango toloba, tolobela monsieur le chevalier Fally Ipupa. So tolobi Fally abeti stade, double Stade de France, tolobelaka makambo ya Fally. Tokolaka ye na mutu te mpo tomona ke Fally aza grand. Non, bolobela makambo ya mutu na bino. Soki bino bomoni ke aza grand, sikoyo médaille ya Fally ezoderange bino en quoi? Heure oyo Fally boke déjà na cité ya oyo ya kuna, heure oyo bozala daa liboso ya ndako ya Tshisekedi, boke koréclamer badroit na bino kuna. Sikoyo a na panel bozwa kokausa soi na bino mpo échange nini, mpo eloba nini? To bino booloba bamédaille wana eza nango na mapeka Fally, moto akolongola yango aza te. Mais na place boya kolobela bamédaille ya Fally, Ferre bakomisaki ye nganga ti. Pourquoi boolobela yango te? Bakomisaki Ferre nganga kuna na Bakongo, balatisaki ye mpe ekoti. Boya mpe bobetela biso masolo awa ya médaille na bino kuna ya kinganga oyo akomi. Mais pourquoi bino motema? Est ce que biso tolobi ke Ferre amérite kinganga wana te? Est ce que boyoki mpenza bawarrior ba bavandi balobi ke non, Ferre amérite kinganga wana te? Biso etali biso te, wana eza makambo na ye, on s'en fout. Mais bino bolati keto lokola elamba o te. Mosusu abimi awa o nasepeli mpo balobaka Fally aza numéro 1, nzoka nde aza na ye troisième, mpo papa Tabu Ley azwa yango nani papa, on s'en fout. Na cinquième génération, Fally aza ye moko, c'est le premier. Ata kobimisela biso bato bakufa na bato oyo baza na bomoi, eza Fally. Baoyo baza na bomoi, Fally moto aotambola na bapete na ye mpenza, aotambola nango, aolobela yango: "Appelez moi monsieur le chevalier." Papa Tabu Ley ya kolamuka te mpo aloba bobenganga chevalier. Donc ezala ata Lwambo akolamuka te mpo aloba bobenganga chevalier, aza te. Fally moto akobeta tolo wana. Tolobela makambo ya bato ya bomoi, yo ozomema biso na bacimetière ya bato bakufa, on s'en fout. Bagaulois e bolobela kinganga oyo Ferre akomi, mpo biso kutu kinganga ya Ferre etali biso te. Mais bino motema keto. Motu moko abimiseli biso makambo ya Google awa, pourquoi bakomisi Fally chevalier? Eswa yo, osepela nango, osepela nango te, Tshisekedi mokonzi ya Congo, chef de l'État, asi alobi, aprometaki akodécorer ye mpe asali yango na nko. Bomela bapoison, bomela mai, Fally Ipupa aza chevalier. Bosepela, bosepela te, etali biso te. Bokomela na bino baacide. Ferre ayemba lokola angelu o ayemba lokola mami wata na kati ya mai, etali biso te. Mais Fally Ipupa, c'est le chevalier. Donc nde eza wana, bokenda bofungola mpe bapanel, bolobela kinganga nanu oyo Ferre akomi na age na ye, bolobela yango mpe nanu. Yo moni décoration eza ka ya Fally, badécorer mpe Ferre akomi na ye nganga wana ezo. Donc mpo na bino wana siko eza normal. Est ce que biso bawarrior tobimi tolobake aomérite kinganga wana te? Etali biso te. Bokipe mpe nanu makambo na bino, bolanda nanu ya bino, bokipe mpe makambo na bino, ekozala bien mpe ekosala bien. Voilà, motu na motu alobela na makambo ya artiste na ye. C'est bon, maman. Ok. Merci. Papa fongola micro. Ouais, merci. Ali Makambo Ali, yebisa bango, hein. Ali, yebisa bango ko bapesi ye Nani wana bapesi ye lisusu? Ordre national de Léopard po ye moto akotisa culture congolais. Akotisa culture congolais na UNESCO. Yebisa bango ke akotisa culture congolais na UNESCO, yango amérite yango. Apartir ya Italie, Gitani. Oui, Papa, s'il te plaît. Kanga na micro, papa oloba. Ok, merci. Ah, bon, merci. Vraiment, mentalité ya ba Gaulois ezalaka mpenza impressionnant, vraiment. Et on dirait basalaka recrutement ya ba Gaulois et puis forme ya manière ya kopenser et tout ezalaka ndeti ndenge moko. Ngai ya des fois kutu par hasard soki naza na panel, nalingaka na kaka naseka mposa koseka mpo oyoka baraisonnement moko impossible. Donc bato moko exceptionnel. Bref, nalingaki natuna nani, monsieur Eridi, mpona alobaki par rapport ya ba trophée babombaka et tout. Ok, alors yebisa ngai, Ferre, mpona alobi ba trophée bobombaka mpona bolinga te kolakisa, alors Ferre azwa déjà ata single d'or oyo azwa déjà, yebisa biso. Nalingaki na mpona ba disque d'or ou bien single d'or edépendaka na bafan na yo oyo oza nango na chat wana. Ekodépendre te o soki organisation moko x ou y. Donc Papa Vita, s'abonner nazongisa retour, s'il vous plaît. Papa Vita. Répondre yo. Oui, donc ayebisa biso soki Aridi, fongola micro, répondre. Papa, supporte ngai, eh. Supporte ngai, natika oloba. Ezaka question soki ya Oui, yango nalobi, supporte réponse na nga. Ouais. Ok, d'accord, vas-y. Je te dis, single d'or, single de platine et single de diamant, papa ava zongo liboso na ya Fally na bino. Certifié. Oui, eza certifié, papa. Eza certifié. Azongo liboso na bino. Mais on veut pas, je ne veux pas en parler parce que nalingi na nga te kolobela yango. Azongo nakanisi na 2000, entre 2009 na 2013. Donc voilà, ba date exacte nakopesa yango te parce que nabosani. Parce que les gars na télévision, ndaki bino bosalaka konyoka. Ezala certifié wapi? Supporter ngai, supporter ngai. Snep ayebi yango. Snep ayebi yango. C'est pas forcément Snep, faut se dire que non. Bokanga nanu, batuni yo. Supporter ngai te mpona nini kasi? Ozala mpona nini? Bokanga nanu, batuni question. Bozosupporter ngai te mpona nini? Moto apesi abike no, abike no, azalaki certifié liboso na ye. Allez vérifier. Okontredire. Merci, papa na nga, merci. Papa, kanga micro. Oh là là là, bino nga ya pasi mpona bino. Kanga micro. Nayo mpe golo eza vraiment mawa mingi mpo na yo. Soki oye na belema, yaka na preuve. Mama. Kanga micro te. Pa Ridi, c'est bon. Pa Ridi, kanga micro. Papa aloba, silisa, moto mosusu aloba na. Ouais, bon. Préféré yo moko oloba. Pa Ridi azongisa te, mpo Pa Ridi so azongisa, eluka makelele. Akozi tokotuna no question te, loba noka makambo na yo, eh. Ouais, donc eza triste, eza mawa. Makambo nyonso alobi wana, toyebi na biso eza lokuta. Nalingi kaka nayeba honnêteté intellectuelle na ye. Donc ezalaki kaka indice ya koyebisa ye ke makambo mingi oyo Fally aapporte, asali na musique ya Congo, ezali ebele. Donc makambo ya ba trophée, ba certification, ba disque d'or certifié, certifié. Oyo ezali na batraçabilité. Mama Donc Blandine moto ya Omati, liboso s'abonner amemi s'il vous yango plaît. Na miziki na biso ezali Avant Fally. nasabonner, faut namona makambo alonga ti. Akasi D'accord. fo ozala nano na se, olanda nano ndenge bazoloba. Bon, Soki d'accord, omoni nabimi na nga. oza C'est bien, intéressé, nabimi. akosengi demande. Nabimi. Ouais, donc mpona olobaka oyo ya Fally ezali transparent, ezali ouvert. Donc moto nyonso so akoti na basite ya SNEP, akomona yango. Donc makio na place wana eza te. Alors soki ndenge papa Ridi ozoloba ke Ferre ayembaka danger et tout, normalement il faut barésultat positif ezala, ozo comprendre? Donc il faut suite logique elanda baœuvre oza kosala. Ndeti otaki koloba mpe ke non, Ferre azali meilleur na baconcert ya live. Papa na ngai, Soki moto azali Bazosenga motion kuna. Bon, nga na osilisa, azela motion na osilisa na nga. Soki moto azali meilleur na baconcert ya live, il faut normalement bacontre elanda ye, ozo comprendre? Donc ezali suite logique. Par exemple, omoni après Fally kobeta double Stade de France, omoni azwaki sollicitation ya kobeta na fête ya Champions League ya Paris Saint Germain. Ozomona performance ya live ezomemela yo baouverture bacontrat mosusu, Donc mpona koloba ke il faut pas koyaka na baaffirmation kaka arbitraire. Papa, toza mikolo, il faut suite logique ezala. Soki moto aleki boye na ba concert ya live na koyemba, il faut normalement ozala mpe na ba disque d'or, ozala na ba proposition ya bacontrat minene. Il faut suite logique ya makambo ya minene elanda grandeur oyo yo oza kobimisa. Donc du coup epa Fally, nyonso wana ezali évident, ozomona? Donc normalement kutu débat oyo okozala te, mpona balobaka devant évidence, non, il faut qu'on s'incline devant baévidence. Merci, nga na kati na nga. Nakoloba, maman, nakoloba. Loba papa, nasenga émotion yo. Nga te, mutu moko atinga émotion, epesi yo nani mosusu? Aloba, moto asengaki. Ouais, ngam nasenga émotion mpo parce que makambo eleki awa, namoni ye mosusu nyonso tolekisi yango bongo. Bafani ya motu moko boye bayesi biso ke oyo ya bango artiste azwaka batrophée ebele, azwa kutu liboso, mais bango balinga matalana te. Donc yango baleka yango kaka cachette. Nani nayeba sikoyo bango bamona yango, bayeba yango par quel moyen? Donc président na nani, artiste na bango aza na banimero na bango nyonso, soki mpe na WhatsApp, mpo so atia yango na page na ye même warrior, donc fani ya motu nyonso aomona. Donc alingi ayebisa biso ke artiste na bango aza na banimero na bango nyonso tu ya WhatsApp, esika basololaka, esika alakisaka bango batrophée wana na source esika eutaka. Peut-être réalité eza yango wana, mpo biso nyonso tu tovivre na 2026 na monde ya Android, ya internet. Sikoyo nayebi te batrophée na bango, bango bayeba yango ndenge nini, oyo biso bamisusu oyo tozalaka au courant te. Mais ka bango mo mutu bayebi ke non, lokwa toboyaka matalana, moye bato mosusu bayeba yango eza te. Ameka na koexpliquer ezalaka par quel moyen bango bayeba yango. Naloba. Oh, Madame, loba, madame oyo alanda ye papa. Aloba kasi. Paridi zela. Oh, Madame mais nani loba. ezalaki question, fallait répondre. Ok mama, ovandi, nayebi te soki ovandi na poto ou bien na Canada ou bien na Australie, même na Nana Afrique. Mbujimai, nana Mbujimai. Bon, même na Mbujimai eza évolué. Naza moto ya Mbujimai mpe eza évolué. Donc voilà, bautilisaka mpe baboîte mail. Donc papa Hervé, bakomelaka ye na bamail, batindaka ye mail. J'espère que j'ai répondu à ta question. Bah, c'est pas obligatoire que non, il faut ozala na numéro ya disque, ya distribution ya badisque. Rabi, Rabi, yo comprendre question te. Oui, na baplateforme wana, ce n'est pas obligatoire ozala numéro na bango, c'est eux qui te contactent, l'artiste. Non. C'est pas obligatoire ozala numéro na bango. Non, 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 non. Maman, ce n'est pas maman supporter ngai, maman na répondaki yo te, na kati yo te. Non, non. Attends. Maman, pourquoi ozokata ngai? Tika ngai naloba. Kogangela nga te na mwana no te. Déjà, il faut loba na tolérance déjà, il faut que tu te calmes. Mais je suis tolérant, mais c'est toi qui n'es pas tolérant, maman, parce que moi je te laisse parler. Non, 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 non. Tu vas pas crier sur moi, tu te calmes. Je te crie pas dessus, non, non, Papa Ridi. Papa Ridi. Eza mpe tour na bino te, bokanga micro, madame oyo aza na Kasi yango nalobi Paridi e kanga micro, madame kanga micro, parce que bozoyokana te, eza bongo te, bozoyokana te. Bosiko madame, fongola micro, loba. Ngai alobi boye. Donc namoni ke oyo ya artiste na bango eza eloko moko boye oyo esalamaka mpo na ye moko, mais eza lokola ndenge bato nyonso basala yango te. Donc so bango baviva na monde de ténèbres, akotisa biso masolo ya monde na bango wana te, mpo biso toza na monde réel oyo makambo nyonso ntango esalema biso nyonso toomona. Tomonaka banomine na ye te, tomonaka pe te nini banomine wapi, tomonaka te esika nini bapesi ye trophée, mais bango moko bayebi esika bakendaka kozwa yango. Donc balekaka nango na ndenge ya kuzu, balakisaka bango yango so mpe na WhatsApp, soki mpe bango nyonso baa na bamail, artiste na bango aza na bamail na bango, soki azwi yango atindeli bango yango. Mais soki eza mpona bango mo privé, aka obeta yango na panel te, mpo biso toolobela makambo ezomonana, toolobela makambo. C'est bon maman, c'est bon maman. Madame loba. Nabi na répondre, na répondre maman akoke bongo. Eh, yo moto oloba, loba. Nalobi maman. Papa kanga na micro, répondre ye na tour na yo, orépondre ye na tour na yo, madame loba. Eh. Loba mama. Nga nayaki natuna Joel eh. Joel, yo olobi ke Ferre abeta na bastade ya Afrique ebele. Nakotuna nano eh. Ndeti Ferre abeta na stade nini? Non papa, zela nga nasilisa. Natangi, nalobi bien. Papa na nzela silisa. Okorépondre nga, zela nasilisa. Omoni yo, zela, yo ozoloba, biso toza pressé, bozalaka mpe alezi te bano ozezela na nasisa koloba ti o nga na orépondre nga na otuno. Yo olobaki Ferre abeta bastade ebele na Afrique. Sikoyo nga nalingi otangela ngai combien de stade oyo Ferre abeta na vine, mpo oyo nga nayebi ya biso oyo toya bana RDC na Brésil, mais nga nayebi Ferre abeta stade moko na vie na ye, na carrière na ye, à part ba oyo soki oyo abeta na carrière na ye eza kaka moko, Stade de Martyr oyo ezalaka ofele. À part wana, papa, tangelanga oyo Ferre abeta stade na Afrique to na poto to na Europe to wapi. Yebisanga stade nini oyo Ferre abeta oyo eza ya ye moko oyo abeta, mpo yo olobi ke Ferre abeta bastade ebele. Siko répondre nga, tangela ngai mboka oyo Ferre abeta à part na Kinshasa. Fungola matoi, fungola matoi. Ekofungisanga matoi te mpo na mwana te, yo lobanga na yoka. Oh, yoka te, fungola matoi na bande lisusu, nayebi bien. Fungolanga matoi te na mwana te. Abeta mama, mama, bosiko toyokana te. Papa, pardon, papa, loba no kolanda te, papa répondre. Papa nani kofongole matoi ta boyo fongole matoi ya na mwana te kofongola matoi te mpo na ayoka yo redi kutu koloba te mpo oyebi na koloba te nde oza wana. Mama, ma, papa loba, papa loba. Loba répondre. Nalobi boye. Ata mibale. Nabi plus ebanda na combien mama? Mibale. Ebanda na mibale. Oyo totanga biso nyonso. Sikoyo nabi ata mibale ebeta ya de ebele. So stade ya Guinée. Tangelanga mboka. Guinée équatoriale. Guinée équatoriale yoka, Guinée équatoriale. Ezalaki sous invitation chef de l'État. Allez vérifier. Ozwi stade de martyr, yo momitie ya stade de martyr, bo eza kati Afrique. Ozwi nani? Non, oyo ozoloba wana aza en tête affiche ya stade ya stade na ye. Ezala festival te. Ezala yoka. Nalobi eh. Ezala festival. Yoka te mama. Non, te naloba ya Guinée te, ya Brazza nde yaki festival. Ya Masama ya Masama Masama yaki festival. Masamba Deba mpe ezalaki abetaka moko stade ya Guinée abetaka ye moko concert privé. Même na Guinée festival. Papa, ezala festival omoni ke oza gauloir moko overfia biloko ya papa na bino. Papa nani kanga micro na silisa après yo oloba. Kanga micro ya silisa après yo oloba po ça débat. S'il te plaît. Maman, tout se fait comprendre te maman. S'il te plaît papa, kanga micro ya silisa. Ezala festival bien. Ezala festival. Te, totangaka wana te. Totangaka wana te. Ye wana invité, tokotanga invité te, tokotanga oyo ya ye moko asali ba billet na ye. Non. Franchement, boye propre te. Bateka ba billet na kombo ya na kombo ya kombo na Jocelyn. Ah, nalobi ya mama. Mama. Mama, pardon. Loba na yo. Mukolo de ya. J'espère d'ailleurs, oleki déjà 18 ans, hein? Alors, nga naza deya mosika ya pays na nga nakozala deya moins de 18 ans. De plier obi etangi na de. Nga na beta obi obi wera azogangela awa. Wera abeta Stade de France. Na festival bagangela yango. Kela seul artiste na kala wera baganga stade abeta na nini na aka festival abengisa wera. Non papa nga nazoloba kotangela nga ba leader mosusu te, toza awa na leader na yo, tangela nga leader na yo. Omoni sikobe manani bo comprendre te madame, bo comprendre te ye akanga micro yo silisa kaka ye alobi. Kanga micro. Tala oko interview nga nsima. So omoni ke no moyen ocontredire nga. So ya silisa après yo olobi. Nalobi boye ndeko mwasi. Papa. Stade. Tozo se comprendre te papa nani kanga micro ya silisa oloba après yo koloba no après ye eza yo. Non non non. Yo kozwa motion. Ye aloba. Après ye eza yo. Yo kanga no micro pa Joël. Eh. Bobelisaka mutu eh. Oh, bazalaka nde na kimia. Ome orepondaki ngai olobi abeta mibale nga sikoyo nini nayebi soki eza lokuta abeta moko kanga sikoyo micro eza tour na ngai papa Joël yo kanga na micro ya suite après yo loba c'est tout. Oh boza alezi boye te ndenge nini Ferre na vie na ye abeta stade moko yo oye na lokuta olobi ke abeta ba stade ebele yo olingi oyela nga Wera ah toza na makambo ya Wera te po toza na makambo ya Wera te toza na makambo ya papa na yo leader na yo koyela biso Wera te toza na yo na bino awa Ferre abeta stade moko yo oyaki na lokuta olobi abeta ba stade ebele ya wapi à part ba festival oyo abeta ya ye moko abetaka stade martyr esili ezala pe ofele. À part ça abeta su wapi na mboka nini tangela biso toyeba mboka oyo ye abeta tokokota tokotala mboka oyo ye abeta botika lokuta papa botika lokuta botika lokuta en plus redi makambo ozoloba eza na lokuta boza na ata na disque moko te ata single moko boza nango te mais redi ozoya na makambo ya lokuta yango ya bino ngo bozalaka nango soki bozwi yango bobombi yango bobandi koloba nango na ba WhatsApp ke tozwi disque d'or tozwi tozwi single d'or boloba yango na kitsueki mais bino bolobaka ke Fally asombaka ba disque wana siko bino lelo bokomi kondima ke bozalaka na posa ya ba disque wana ke bozalaka nango bozwango liboso ya Fally lelo bondimi yango. Mais bino boboya yango, boloba yango musique eza ba disque te. Bino bozalaka na belle voix, sikoyo lelo boye kondima bozalaka na posa ya ba disque. Na regrette na Reddy. Oh nde pe bozalaka na posa nango. Ah bomoni ke eswaka bino na se mitema bolelaka eh. Oh tondimi vraiment ke ba golois bolelaka mais boyaka bosalaka semblant. Biso mpe biso eza musique eza kosomba ba disque te, ba eza voix. Lelo bino bolobi ke Ferre azwa liboso ya Fally. Ah papa tondimi bino ke bosufaka na sa mitema po bino boboyaka ba disque wana mais lelo bolobi bozua ngo liboso ya Fally. Merci kaka na ndenge bo souffraka maman na suki na nga wana bopesa bango parole. Reddy Merci beaucoup, bo Page. Ndeko mwasi, ndeko mwasi, ndeko mwasi, en tout cas zwaka temps ya verification, hein? Hein? Mais gana kosalaka te kaka omataka oloba n'importe quoi, zwaka temps mpe oke verifier, comprendre information, ba verifier yango. Biso totanga, so bapesi information, oyoki nanu et puis oke verifier, hein? Avant na contredire moninga. Moninga biso ne azwa disque d'or liboso de 2009 à 2013. Nga alandi Reddy sikoyo, hein? Esika nini abi akosi wana? Non, apprenez le temps à vérifier. Oza mwana mwasi, zwaka te kovérifier. Omoni yango ba 2022 nde bokumisa Fally, c'est ça. Esa tout esi boye, hein? Oui, ba 22 bokumisa, boza bamanque d'argument, bamanque ya mambo ebele. Nga na pesi yo na teno mibale déjà stade à part bengo déjà ebele natangeli yo na bafestival, parce que okei histoire aleka na fe bakotanga nani. Donc aleka te na stade, abeta na stade wana, ezali festival, ezali concert privé. Tant que abeta na stade wana, ndeko mwasi, j'espère olanda ngai, hein? Ayoka papa, loba. Nazoyoka yo, nazoyoka yo, nazoyoka yo, loba. Nazoyoka yo, loba kaka lokuta papa nayoka. Mama Josi, osala échange de parole na ye te, aloba oyo po aloba. Donc pour te dire que non, biso toa na bon, je sais pas. Bon, nga lelo en tout cas namona belge oyo bopesa biso, parce que ya tout le temps critique Ferre, critique boye na boye, papa Hervé aza boye na boye, entourage. En tout cas ngana, en tout cas ya baforce oyo bopesa biso, mona lelo totelema boye. Lelo bacontre ezoyaka, tobetaka d'ailleurs, toza na Braza, tobeta solo entre lobi ou samedi, omona. Et puis invitation ya chef de l'État Sassou ye moko, Braza Sassou, tobeta su vie. Et puis na kati ya nini? Alors faut quand même opesaka mpe mwa respect na artiste wana, parce que sans Ferre, en tout cas toyengo toyeba mpe Fally te. So Ferre azalaki te, mais Fally lelo wana yebi te bango tia ata likolo bokomisa Nzambe. Esengaka mwana mbala ya mpo acoincer ndeko na bino wana te oyo bokumisaka wana. Donc merci beaucoup.